pesa nous-mêmes parce que na biso na culture na biso ya toyeba mboka na biso toyeba mboka na biso to le blanc belé eza na koyeba ndenge nini mboka to ndenge nini Congo na biso eza na basiza na mbebele lelo naza en face na bino tawi sabino lisolo oyo mokimbi mezozela pe mokimbi melikaka eyoka makasi ya papa simokimba ngana bino tokoyeba azala nani pe asala nini parce que belé ba éviter nini wa sala pe belé ba ignorera ye suka azala nani yango nalingaki na yebisa bino to yeba ensemble bino nangai papa simokimba azala nani c'est pourquoi na to na za na bato ba samla papa simokimba o ba yebi histoire bien koleka ngao na zana bino ensemble yango wana bande connaisseur au Congo Central Santu bana neso ki Santu Congo Central TV bana mbona te matati bana ya KPC bana Kinshasa toza na bino ensemble bana poto bana neso boza partout na biso chaîne neso ki Santu Congo Central TV toujours réalité na mameli tali beso na ye pe mameli tali ya ki Santu nazawa en face na bino na baito basambla papa simokimba ango ndi ba ko expliquer biso vrai to faux oyo zalaki bongo papa simokimba ensemble na bino to iba pe to tuna mituna ensemble na bino on va papa atondo vraiment lelo nazana eno ensemble parce que masolo oyo ya papa simokimba bato belé to peuple noir to peuple africain kaka ba iba représenté à papa simokimba ala nani yango na bengi bino ensemble nanga pour expliquer bato papa exactement azala nani na mokili parce que biso ba indo to bunga déjà to kota la région belé ko to éviter ko peuple signé to zalelo parce que na kota la boye mokili ils ont tambola lelo na banzamé na bango propre na mwana ko na Chine basambla banzamé na bango na France banzamé na bango na Europe partout banzamé bango mais kaka biso na Afrique awa to yibiso te ça semble biso za nani na ensemble na yo na balandi o ala na biso tokoyeba papa simokimba azalaki nani na ya to na papa Afrique ma tondo mingi na kopesa biso tuna ya liboso nanu ngai nazali moko motambusi na kati ya lingomba ya DKB nabengami na nkombo ya papa Kibeti mpe nazali na lifila ya nanga Congo na motuna na yo tokotuna biso soki papa simokimba azali nani malgré tout biso mpenza na lingomba ya DKB tobengaka Fumu Kimbangu. Donc Fumu Kimbangu azali mobikisi ya bayindo nyonso na Afrika mobimba. Azamo bikisa bayindo na Afrika mobimba. Azali bongo. Mobikisi na façon nini parce que biso nyonso ngai na dedike babenga kaye prophète ba sa ba mystique ba tambula le ba maya za magicien so mobikisi azali ndenge mobikisi par rapport. Merci mingi penza na mutuna na yo mobikisi ndenge nzambe atindaki na kati ya mokili na biso nzambe ayebaki kokabola akabolaki na 4 coins na biso pe to na 4 continents na biso parce que lelo tobengaka 5 continents mais na ebandeli tozali na 4 continents nde nzambe asalaki 4 races na 4 races wana oyo asalaki nde ayebaki kotinda race na motindami na bango nde biso sikoyo na loposo moyindo nde ayaki kotindela biso Fumu Kimbangu po ete aya kolongola biso na bowumbu oyo tokotaki epai ya mindele sikoyo abindele bazwaki place yango ndenge nini po badomine peuple moyindo akomasanga nzambe na bango pourtant papa Simokimba
azalaki déjà oyo ya biso baafricain mais nde nini tozwaki susu makasi ya kolongwa na doctrine ya biso baafricain tokei na doctrine ya mindele est ce que Passe Mengbango ali makasi te ya kolonga Afrique to ndenge nini papa na mutuda na yo otuna ndenge otuni biso ete Fumu Kimbangu ndenge nini azali mobikisi nde tolobike Fumu Kimbangu ayaki kobikisa biso donc ayaki na temps oyo mindele déjà bayebaki déjà koya pe bayingelaki déjà mokili na ndenge nini wuta nano toutaki biso nyonso ntango bayindo nyonso tozalaki na mboka oyo ebengami Egypte na kati na Egypte mindele bayaki bakotaki bowumbo na kati na Egypte kokota bakotaki bowumbo kuna nde Nzambe ayaki kotelemisa Moïse po ete abimisa bango parce bango bazalaki bawumbo na kati na Egypte ok Egypte ezali mboka ya Afrique to mboka ya bayini nde sikoyo kobima oyo Moïse ayaki kobimisa bango babimaki biso pe totikalaki lokola tobebisamaki na masumu biso nyonso na kati na Egypte nde tolongwaki na Egypte tobandaki koya kotambola malembe ti tokomaki na mboka oyo ebengamaki Angola na kati na Angola wana nde ekomona na sikoyo na 1400 tant tokomi na ba 1482 tolanda na ba histoire tomona Diego Cao ayaka abandaki kolukaluka kaka ayeba wapi oyo makambo ya kitoko ebombami ntango ayaki komona makambo ya kitoko ezalaki azongaki kozongaki na mboka na bango akepesa rapport anapesaki nde bazongaki lisusu balukaki moyen nini oyo bakoki kozwela bayindo po ete to bakoka kozwaka moyen oyo ya kovivre na kati ya mabele na biso nde bayaki lisusu uta 1491 baluki moyen nini oyo bango bakoki kozwela pouvoir bapesi baptême epai ya roi Nzingango uta le 3 mai 1491 roi Nzingango azwaki baptême tango andimi bunzambe parce que baptême wana oyo azwaki ezalaki po ete andima bunzambe ya bapaya baye na bible baye na makambo nyonso balobi tala biloko yango oyo bino bozosambela wana eza yango te mais soki bolingi bomona nzambe mpenza tala bolanda bunzambe oyo ya biso nde bamikotisaki na bunzambe wana roi Nzingango andimaki kozwa baptême kobanda wana roi Nzingango azwaki baptême nde mutu mwindu akotaki lisusu na pasi kokota na pasi nzambe atalabi mutu mwindu azoniokwama nde na mabongisi na bango na likolo nde baye kobongisela biso moko motindami oyo ayaki kotindama na kombo ya Fumu Kimbangu mais avant Fumu Kimbangu aya mama Kipavita oyo mama aza na nsima na biso mama Kipavita abimaki asalaki kasi balukaki kolandela ye mais kati na ye lokola azalaki na mwana moko ya moke nde alobaki mwana oyo ata bosali nyonso boyeba yango akoya kaka kobotama mpe na temps wana wana Fumu Kimbangu na ye te bamaladi bamakambo nyonso ebandaki kobikisama kaka na kombo ya Kimbangu fula wana soki yo problème ezali nandi yo bien Kimbangu azalaka déjà na molimo misalelaki na ye mais komona na boye po ete akokisa mission oyo batindelaki ye nde ekokisamaki nanu te ntango mama Vita atumbami na mwana wana elekaki de 1706 ti toye na 1887 Fumu Kimbangu aye kobota bongo Fumu Kimbangu ntango abotami mpe akolaki ndenge biso nyonso tokoli abombamaki na ye ti mission na ye eye baye kopesa ye mission na 1918 baye kopesa ye mission ke ndongo eza boye tala mai oyo toyokanaki na likolo fosala ezali boye bongo nde ntango toye kokoma le 6 avril 1921 nde Fumu Kimbangu abandi sikoyo komilakisa na misala na ye bon surtout malamu lobi ke abandaki mosala le 6 avril le 6 avril yango wana
eza date oyo lelo oyo konza mboka apesa mo sous poids et force makasi susu ya kolobaki non tout le 6 avril ya chaque année eza journée moko payé mais chômé na bino au sein de la ministère le 6 avril est-ce que ezalaki naissance parce que maman vous avez dit mais balela musala parce que merci pendant la semaine makasi papa la biso ko pesa biso et ya mesika wana ah OK papa talisa biso Matondo papa journaliste na pesa biso maloba le 6 avril 1921 ezalaki mokolo oyo mai oyo tata tiaki na kati ya Fumukimbangu nde emonanaki na miso ya bato tozo exemple ya mboete soda akende na kati ya guerre akendaka deja na manduki kasi taka komi na manduki na kati ya guerre yango kobanda mama kobeta te esengelaka na ye abatama nsima bapesi message ya alerte nde akobeta monduki lolenge mpe emonanaki epai ya Fumukimbangu bien ke ya mizalaki deja mobikisi kasi ya mimonisaki na miso ya bato te kasi monduki na ye oyo ezalaki nguya kati na ye emezalaki deja nde le 6 avril ezalaki mokolo oyo ye alakisaki mai ya data oyo ezalaki kati na ye sikoyo bikambusi nini papa parce que yoka kaka ya tobola abimi na tono likola mai atambola likola mai loka yesu masi aninga tapolaka amusaki bato bakufa donc asalaki mai bikambusi oyo nzambe andela pe basalaka est-ce que akopiaki po amonaki ezalaki magie to ezalaki penza bonzambe oyo azalaki na ndoto na ye parce que na mokimo mimba tebikaki azalaki soit c'est bébé ngaike abosala magie noire ezalaki normalement magie noire to ezalaki penza bonzambe birata abosala wana merci papa journaliste Fumukimbangu azalaki magicien te Fumukimbangu ndenge uti koloba asalaki makamusi ebele et aussi makamusi ne liboso abandaki yango na âge ya 6 ans na 6 ans ye ayebaki kobongola ndika azalaki na baninga na ye bazoteta bandika moko na ntango wana ezalaki pozo elamba ya kolata penza fo kozala mwa moyen bongo moko alataki mwa elamba na ye ya pembe ntango bazosakana papa bazoteta bandika ndika ezalaki ya kopola ebimisi mai ebebisi moninga na elamba bongo moninga esalaki epasi elamba na ngai ebebi ndenge ebebi boso nake na ndako ekekomela ngai problème na ndako sikoyo nasala ndeni Fumukimbangu atali alobi likambo moko nalingi nasala me moto aloba te likambo nini nabi oyo moto aloba te nde azwi moloboko na ye atie pembeni ndenge mai wana ya ndika ekimaki abendi ti na elamba mbala moko ndika yango ezongi ya mobimba batala bondika ezongi ya mobimba bameki kolia boye ndika ezalaki ya kopola ekomi ya malamu wana na age ya 6 ans kaka na age ya 6 ans wana ayaki lisusu kobongola lisala oyo ya soso akomisa yango ndenge basali bashasi mwaye bazwa ndeke eza te nde moninga ekolokota lisala wana di omonaka lisala oyo mpe ekomi nango ndeke esala biso bien Fumukimbangu me na nkombo ya nzambe soki mpe tosengi ekomi mpe kokoma ndeke nde azwi afuli yango mpe ekomi ndeke wana babokamusi oyo ye asalaki na kimwana na ye bongo avant mpe ete tokoma le 6 avril mwa bamakambo mike mpe esalamaki apikisaki bamaladi bamakambo ebele asalaki me ndenge ndeko auti koloba lokola soda azelaka nanu ke ngonga wana soki ekoki ale bitumba ebandi me deja aza ne soda bitumba ebandi gru asimbi munduki kakakakaka bandi masasi na ye nde mpe ezalaki le 6 avril Fumukimbangu ayebanaki koyebana na leta kobimisa ye sikoyo na leta bimisi ye mpe andimi ye ke wi ya solo musala oyo eza na kati na mwana oyo tikete emonana na misu ya bato nde le 6 avril wana emonanaki mpe abikisi mama ki antondo mama wana abelaki plus de beaucoup des années batambolaki na bisika nyonso mpona koluka lobiko na ye esimbaki te tala mama wana avant lala fo bazwa libanga ya monene batia ye na motu
me fumuki mbangu na tongo babengi ye ayoki mungongo ya tata ebengi ye ke non mama papa fumuki mbangu telema ndenge ozokende na mboka Kingandi parce que bandeko otekaka mwa biloko na yo olekela na ndako ya mama Kingandi po ete okende kobikisa mama wana fumuki mbangu nakobikisa ye ndenge nini tata alobi na nguya na ngai mpe na kondima na yo soki ondimi ke akobika nde fumuki mbangu azwi mwana na ye moko kisolokele babimi na ye ti bakomi ntango akomi na atuni ndenge nini mama Kingandi alali babi alali ndenge moko kaka biso moto azobela na bamboka ndenge ezala komona famille nyonso bazaza wana kaka bazotalatala epo hôpital esanza ye nde fumuki mbangu atali mwa mobangi ekotelaki ya bite efonaki abimi na bandi kokende okende na bamboka wana ezalaki babarrière banda kozalaka andi aleka na barrière mongongo wana elobeli ye zonga kende kobikisa mama nde azongaki ayaki amelelaki kiantondo bika na yo na nkombo ya tata mokeli na nkombo ya tata mokeli nde tolobaka nzambe donc mvangi ya mpungutu tulendo donc atie loboko mpe mama kiantondo abikaka te abiki ntango mama kiantondo abiki elekela ye mpe elekela bato nyonso bazala wana seke mama kiantondo sikoyo bande kule seke papa oyo ye moto atia ngai maladi oyo alingai kutu amenase ye ntango fumuki mbangu akei ya komi koluka fumuki mbangu aza wapi papango aza wapi potango ya bikisaki asali nini abimi akena me na nzela ntango fumuki mbangu azokende mongongo ya tata elobeli ye lisusu omoni mama oyo bikisi ntango okozonga akobundisa yo me yo ozongisa eloko moko te mbangu ntango asali makambo na ye kozonga na ye akomi mpe wana mama wana mpenza afandaki azwi liputa akangi azozela fumuki mbangu ntango kaka pusani aya kobamba fumuki mbangu eloko fumuki mbangu abeleli kaka tata mokili oyo tolobaka mvangi ya mpungutulembo tala mayo tindaki ngai tala sikoyo moto yango makambo angi asalaka mama kitisaka nzete te akitisi mbala moko mpe ye mpe akomi kolanda na ye fumuki kimbangu donc asalaki makamwisi ebele ndenge uti koloba fumuki mbangu bamakamwisi asalaki papa mpo toloba ngo eza ebele bato akokufa alamusa bibembe ebele alamusa mpo ndeko moko kutu aza awa atosambelaka na ye aza te me mpenza na kati ya famille na bango balamusa mutu moko na kati ya famille na bango donc fumuki mbangu alamusa plus de 140 personnes ya bibembe donc asala bamakamwisi bato baveugle tala mama Dina autaki na mboka mosika 3 jours na nzela apoli akomi wana me fumuki mbangu asala nini alamusa ye akutana kutu na bamindele wana ya bamissionnaire bazala wana yelobi ngai mpe na ye kosala makamwisi po ete fumuki mbangu azosala makamwisi wana bino bozondima azosala yango na bonzambe te ngai mutu nazosala makamwisi na ndenge ya malamu abeleli na nkombo ya Yesu mutu koka telema te fumuki mbangu atelemisala makoka na mokolo wana bamakoka bazala ebele bato banini bakunki ebele baveugle ebele bongo likamusu ekamusaka bango mutu ya kopola oyo apoli ntango kutukutu akomi fumuki mbangu ayebisi deja bato bazalaki ke bobanga te mutu moko abwaka soi te bazoya na ebembe me deja mutu wana ese apoli bazoya na ebembe wana me mutu abwaka soi te mundele azotala ti ebembe ekomaki mundele atali bwabi jamais mutu oyo akolamuka te soki mpenza alamuki seke kimbangu aza nzambe tala maloba mundele seke kimbangu aza nzambe kimbangu mpe abeleli tata mokeli na nkombo ya fumuki na nkombo ya mvangi ya mpungutulendo oyo tindaki ngai po ete nabikisa bato tikete mama Dina alamuka mama Dina alamukaka te alamuki bato bapanzana tala makamwisi vraiment bandeko internet
ya kisantu Congo Central TV oyo kabili mo masolo leka awa pe ba miracle o tata smeki mbanga sala oyo ngai kutu nazo kama parce que les ateliers belé à la moussa bat bakufa à la moussa ki bat hamola rasute c'est là ya wana toujours conduire ko autour parce que ba quelque chose belé boti hinega babi kino kende utuna bango est-ce que vous pas que papa parce que moi zaki vrai prophète ya on a ça na ba penza les vrais prophètes to il faut prophète c'est pour toi baboye papa abandaki musala wana na hoka nini na Kinshasa na kisantu awa to wapi parce que Yesu Masia abandaki musala na mboka moko na Jericho siko papa c'est mbongo taba bandi musala na ye ezaki wapi na Kinshasa na Lubumbashi to wapi matono mingi pona kopesa biso mutuna Fumu Kimbangu abandaki misala na ye na mboka ya Nkamba. Mboka ya Nkamba. Donc l'entourage wana ya Nkamba wana kati ya entourage ya Nkamba wana na secteur Antimati bamboka ezali na ngobeli. Papa tu bauta bamboka babandaki koya mais mingi précisément abandaki kosalisa na bato kaka na Nkamba wana nanu avant bakanga ye abandaki kosalisa bato na Nkamba. Nyoso bazoya bazouta bisika na bisika bazoya pe likamusi mususu ya munene oyo bakoko na biso bayebisa na biso ekamusa nanu batu na tawana telefone ezalaki te radio ezalaki te mais tangu ya bandi kosalisa batu na batu bazana bamboka misika meme awa na kisantu bazwa ba message wana pe bazolongwa na kisantu bazokende na Nkamba. Par exemple, tu repères papa Nduma Nkuku, azalaki secrétaire général ya Fumu Kimbangu, azalaka awana na Kisantu. Awana Kisantu. Donc bazo uta Kisantu, bazo kende, bazo uta bamboka ya ndenge na ndenge tina batiela kuna bango so bazo kita donc abandela ki misala na ye na kati ya Nkamba. Ya mwana etango elo oye babatu ya qui toi dit parce que et quand on est comme le quoi place ya bato ba ki ko visiter parce que et le moment ko oyo ça nga passe le road na izanga ma flou est-ce que azaki na mwasi matono mingi pote na kopesa biso mutuna wana Fumu Kimbangu ya solo azalaki na mwasi protocole ba solo ndenge likambo ezali Fumu Kimbangu azalaki na mwasi. Mais c'est ça le solo la quand tu dis mais c'est le solo qui article ko otete bana wana bazara yete matono mingi papa penza na bana mwana papa so papa ya ngenda papa kesolo kele papa mususu kombe buginga bazaki viva zaki misato mais na ma solo kana histoire que ye moko agota ki mwana te est-ce que c'est vrai papa tokoki ko balola histoire te Potoza wa pona koloba solo biso lingomba o ebengami DKB dibundu ya kintu alikia bandu mokini mobimbezo landa biso koyoka biso ekobona biso foto talisa parce que mukanda na biso to tanga kana kati ya lingomba na biso DKB ebengami na kombo ya Keluka na kati na mukanda na biso ekomami malamu ete Fumu Kimbangu abalaki pe abotaki donc Fumu Kimbangu abotaki pe abalaki qui pour la cause ça y a non Fumu Kimbangu abalaki pe abotaki vraiment bande côté boyo kibino moko que azalaki marié père de 3 enfants et est-ce que maman Moula zaka mwasi oui maman Mwilu azalaki mwasi ya Fumu Kimbangu maman Mwilu liboso azalaki na mwasi ya noko ya papa ya Fumu Kimbangu. Comment monter que noko atiki mwasi yo mwana kasi ozuye. Nteza de somo inceste. Merci beaucoup. Na tangu wana ezalaki nango problème te. Noko azalaki na basi misatu. Basi mibale ya mikolo nde mwasi moko azalaki na ye ya mwana mukie oyo abengamaki na kombo ya Mwilu. Babotaki ne mwana moko na kombo ya mama Kitudia. Moi siko ya tali ke ngai ne naza boy
na koumela lisusu te fona kende sikoyo elenge ya mwana mwasi oyo bizaleli mpo na kala bango bandaki kotala po ete azwa mwasi ya kobala to bazwa mwana na bango oyo mpe bamoni mpo akimbangu bato bandaki komona kaka mystike banda bomwana na ye batalaki na bolenge na ye ndenge azalaki akoki kozwa ce n'est pas n'importe mwasi fo mpenza baluka mwasi moko ya malamu oyo bakoki kopesa ye nde noko wana abengaka mwana nkazi na ye papa kuyela papa ya mfumu kimbangu ayebisi ye soki lelo ngai nakufi mpenza mwasi na nga oyo elenge oyo nazomona te nakotikele ye nani fo azwa mpe moninga na ye elenge mobali nde namoni naponi kaka moto akotikala na ye ezali kimbangu. Mais na lelo so osali bongo babemo kindoki parce que noko atiki mwasi odeya bazana mwana moko lelo kozwa ye susu mwana kaso zwa ye moteke lelo biso bema kindoki boko bango wana tan wana kindoki ezalaki te na ngonga wana ndenge lelo kindoki oyo ya lelo ekoma bango ezalaki kindoki ezalaki mais ezalaki te ndenge lelo ekoma parce que ndenge nauti koloba na yo na kala ezalaki nango okobala mwana okobala tata mwasi na to mwana ya tata mwasi selo bilembo na bino oyo bazomona eza na kati ya famille na bino po ekende bisika mosusu te donc fo balinga yango kaka ezala kaka na kati ya famille parce que bamikolo neti papa mpata za mbongo wana amonaki déjà azalaki déjà na vision ke mwana wana aza na elembo moko ya malamu po mwa makambo ya mike bandaki kosala na bomwana na ye yango epressionaki ye ke mwana oyo esengeli kaka mwana mwasi oyo bazala na ye po atikala kobomba mwasi oyo malamu yango wana apesaka ye vraiment bandeko makambo eza makasi parce que ici passe mo kimbangu komasolo eza awa eza incroyable vraiment mutuno moko nazo totona oyo esalaka biso pasi est-ce que église des noirs bozalaka na bolingo entre leti par exemple bino awa namona aso église mosusu eza ebele telema ya bolindo est-ce que oza bolingo mpe mundi pasteur auta kuna bainvite côté ya mpe na église mosusu est-ce que mpe ezala parce que bosambolaka nzikaka mpe moko bino mpe ezazalaka moto awuti na église moko ezalaka mosika kuna yo bengi ye te mpe aye maye mpe merci beaucoup papa journaliste bolingo ezali mais eloko mosusu ekaboli biso eza badoctrine peut-être église des noirs ndenge tozotanga église des noirs toza na église des noirs toza na naf ezali toza na bdk ezali tozali na vuvamu toza na ack toza na net biso toza dkb ok na dkb toza na liturgie na biso ndenge tosalelaka sikoyo soki tobengi moto ya vuvamu aya koteya ozomona te akomema ndenge mosusu mais dans l'ensemble ya kosangana tosanganaka na biso na bolingo mais ndeni boza na doctrine différent parce que l'église nyonso oyo basambolaka jésus na ngambo wana jésus wana moto akolongwa na église moso molobaka na babengi ye aye kote akala même doctrine na bango wana nini papa journaliste oui biso mpe touti na bangomba wana jamais un pasteur ya misioni akinoteya na catholique non et c'est là eza chrétien ouais eza chrétien parce que chrétien bakabo non réveil réveil pour pasteur arrêter na réveil si mission benga kote mission parce que derrière bakuta mission bakene kete réveil olobi bien mais totali kaka tolobi yango bien tozwi pasteur nani catholique totindi ye akende koteya na mission pasteur a mission akoteya te mpo eza mpe na kati na bango na christianisme eza mpe ya bokabwana ndenge mpe biso na nzila kongo to na ba église de noir ndenge outi kolobaka na église de noir toza mpe na bato to parti na ndenge oyo bamemelaka malgré biso nyonso toza kaka na nzete moko ndenge mpe bachristianisme nyonso baza kaka na nzete moko bango nyonso bazokumisa jésus mais baza ya kokabwana bato soki oke na église na bango na kombo ya église na bango bakombo ezali
Ok, catholique, au Kenya, on va s'embêter au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Marie, le sacre, aucun a missionné. Parce que na dengue na bango ba s'embêter. Mais bango nyoso, bazo bele la kaka Jésus. Dengue pe bisope. Tozo bele la kaka kimbangu. To yebi ke biso to be mais na kati na biso toza na ba ndenge so okay. Ozu vuva mu nyoso. Ezana bazana ba Congo na poto partout. Bazana liturgie moko. Bisope dekabe ndenge moko ozui vuva ozui nini BDK ozui ACK ndenge moko mais peut-être que tu n'es biso bana o babimi ndenge otolo ba réveil babimi na missionnaire ndenge biso bana o nyoso babimi na dekabe ACK bimi na dekabe nini o ba bakateka banini tout bawana soko sui bango mais beaucoup c'est parce que partout dans autant la l'église noire bobi même beleni ka bongo te et ça nango kaka ta tata pote mato yeba ko panza comme kolanda ya kotona parce que on voit que non église ba christianisme ba mise bele bana na ko so mituka ko bina beaucoup mise bele quoi biso utambola bozo na kina venu moni église et bâtiment là ça me va ça me bon qu'est-ce que c'est quoi ce moment en plus mais susu bon comme hein même juste beaucoup mon salon on peut aller à ma vie ko kabolo là beaucoup mais belé et pour ça me bon alba qui toi dit il accès parce que moi qu'on qui toi parce que bien que toi très sur terre parce que beaucoup me belé Tika papa pesa. Matondo papa journaliste na pesa biso maloba. Biso tozali ba ya Tila Congo. Tila Congo oyo nikolo bakaka malongi matata mbanga na Congo mate ya tata mokeli. Soki lelo tozali komona to tozali komona ba mangomba na biso ekomi presque na venignon son habit ya ko propager une nouvelle. Biso toza bato moko tolandaka matériel te. Tozali un peu différent. Actualité. Oui, beaucoup pas de nouvelles, bien sûr. Mais ce que ça m'a moins beaucoup pensé. Pourquoi dans Nanzela, au moins nous ensemble l'église de Noir, on est bouger, nous ensemble l'église à Jésus de bas. Non, mais nous Jésus pour comme l'église est belle, bon ouais là, bon bozu. Ce que bino l'église, il y a la tenue bino l'église de Noir, les belle wana. Bon ouais la mieux. Moi, mon te caté, mon pas monté, bon quand on a dit, on est ezara wana. Bino te. Matondo papa na kopesa biso kozongisa biso maloba biso be tozali na loko tozali kowelela eloko tozali kowele ezali kozongisa moyindo na nzambe esambelaki bakoko na bango bongo na yango esengeli beglise na biso ezala plante na bisika nyonso po ke tokoka kozongisa moyindo esika ye ya bomelaki parce que réponse azongisilinga yango mpenza yango kapine ezonga te tozo to makasi na balabala na internet na sisi biso mingi net internet parce que internet est ma message solo. On a un souci penza pour ça parce que tout beaucoup mis neti batu église union sort parce que na église c'est mbango atiaki que église na fait ça moko na monde entier moko wana koma ba tanga kaka kombo moko puis ba sambla ba kota ka porte moko mais porte moko ngozani ba prophète na bino ressemble la chose na quatre église na bino ba docteur même ba kaboli bino. Matondo mingi papa journaliste na kanisi ndenge ndeko utai koloba tangu fumu kimbangu azumu sana yemo kwa belela yipa nzambe alibiki mboka ezamene monene nzambe pesa nga isusu pe bato isusu banya to sala na bango elongo pona nini o wana pe telema na kwa wana pe telema na kwa wana kuna telema na kwa wana mais biso nyonso tokoya kosangana esika moko omoni biti na biso ya Tila Congo eza ndenge wana donc oyo ake alobi kuna biso nyonso touti na nzete moko ebengami manga mais na kati ya nzete ya manga baba baetape eza ya ebele etape mosusu mpe ezobota manga ebele mosusu moye ebota nango manga ebele eza te okomona eboti nango moke me nyonso wana eza kaka nzete ya manga source moko donc source moko soki mpe manga wana ekwei
oyo euti na nzete mbanga ntango ekwei ebandisi koboteka ebotani ebotaka kapa donc place oyo biso tozali yango wana lelo okei boye oyo abimi oui abimi akei adeveloppe lisusu mateya ake kuna ake koteya te na nkombo ya jésus mais azoteyaka na nkombo ya fumuki mbangu ateya te biso nyonso ndenge okuti koloba ke fumuki mbangu alobi ngomba na ngai ekomaka mboka oyo na suka biso nyonso tozokende ndenge tozoteya te tozokende koteya papa après tokei kokuta na esika moko nde place oyo lingomba ekobengama na nkombo ya kintuadi ozomona donc kintuadi wana ozoyoka ekozali sanga ya mangomba nyonso ya nzila kongo nde ekoya kosangana ekobengama kintuadi ozalaki mosu bakei kamba ebikoso bakei bisika pourtant que centenaire kwani te bongo osangana centenaire bonisi bosangana bato ya bekabe bato ya kimbangiste bato ya vuvamo bato bino bato ya bekabe bosangana parce que eza centenaire non oyo église des noirs nyonso bafetaki yango koleka kutu fete ya bamema tomona boboyani ezalaki fete makasi tellement mpo nini bosalaki yango te kasi matondo mingi papa oyebi ndenge toza boye toyeba yango ete soki omoni eloko wana esalami fale tozala esika moko nauti koyebisa tozala na nzela tosoki na tokomi te eza makambo ya bilaka eza makambo ya bilaka tozokokende kopusana po ezalaki liboso omona baoyo boyeboyeboye mais biso nyonso sikoyo tozokende kaka na uniformement moko ndenge tozokende ti tokoya kokoma esika moko mais yeba mpe nkamba eza moke par rapport à lelo ndenge toko wana bakendaki kimbangisme bakimbangiste pardon oyo bakendaki me nkamba erefoule ozokomprendre nkamba erefoule neti biso mpe dekabe ndenge tozalelaki soki tozwi nombre wana nyonso tokei tozwi inaf tokei tozwi vuvamo tozwi papa na minute oyo ezala mais bolobi awa ke parce que bana mosala na nkamba kokwani te centenaire olingi kofeta nyonso église des noirs na nkamba wana kasi yango nalobi te eza makambo bilaka ekekokisa tozala na nzela tozoke mission nano esili te soki kaka tosangani na nkamba mission esali nini incompris est ce que bolingo ezala entre kimbangiste parce que bango bakanga tokoti mabango eza mbonga ya bango est ce que bolingo ezala motaki mbango motekisi kimbangiste comme si namonaka ndeti ozalaka boni naka te namona ndeti kaka tasamela bakristo kuna bato bakuvamo bato baya bekisi mosumosu est ce que epeza bolingo ezala est ce que epeza bolingo ezala matondo mingi bolingo eza penza te na sens nini nani tomiyibi te zolanda parce que pour le moment parce que na kati oyo te parce que bango bakoma église de Christ comme bino et pourtant bino Christ aza prophète na bino te oui aza ramindele mais comment fait-il que na église de Christ batia envoyé de somo ngimba envoyé de Christ au Congo en Afrique boza batangisa Christ yango esaka ke boka na tete ndenge merci mingi lokola tozolobela mingi makambo ya kimbangu en général moi tokota mingi na makambo ya kimbangiste eza te wana bango ndenge bamipesamelaka nzela bakendele ndenge wana mais biso bapesaki biso nzela wana te bapesaki biso nzela ya nini ya kotalisa fumuki mbangu na bantoma nyonso oyo basala na loposo moyindo ya koyeba ke fumuki mbangu azali mobikisi ya bayindo atindama epai ya tata mokeli vraiment bandeko internet boyokoyoka ndenge mamoelekeli abandi koza première partie émission baquestion otuna eza ebele mais temps eza moke tokozonga susu na papa na biso ensemble na bino awabisa lisusu makambo kosola eza ebele mais temps nde ngonga eza moke par rapport ya temps na biso tomoni tokozala susu ebele na bango te papa baloba no asuka koloba na peuple africain mpona
na moyindo nyonso wala ndi biso utala na biso mbijo matondo mingi papa nini totalisa na bayindo nyonso bayindo tolamuka na pongi tolala na pongi buta 1491 oyo kwanzinga ko azwaki bateme yeba yango oyo mutu mundu okoyaki okotaki na buumbu kasi na mawatata le 6 avril 1921 Fumu Kimbangu atelemaki po ete alamusa yo mutu mwindu kasi kino lelo mutu mwindu tozoyeba te nani oyo atindama mpona biso yango lelo biso toye kotalisa boye manso oyo toza na yango posa tobendana topusana epai ya Fumu Kimbangu soki topusana epai ya Fumu Kimbangu tokomprendre Fumu Kimbangu mpe tosaleli oyo Fumu Kimbangu alingi kati na biso tozwi bonsomi ya molimo nde nyonso tokoluka ekozala biso pasi te tokozwa yango na kimia nyonso mpe manso tokomona mpenza changement ekekota na kati na biso bayindu donc mutu mwindu lamuka na pongi réveil na biso ezali tolongwa na banzambe ya bapaya tokoka kozonga na banzambe na biso kwa bible ekuti elobi na biso soki mutu aye kolakisa yo nzambe oyo yebi te banzambe bapazwa mutu wana bamba ye libanga bongo ngai na comprendre ke Fumu Kimbangu nde azali wa biso sauveur to azali die sauveur na biso penza mutu mwindu nyonso na sengi ete tomeka mokie kokanisa tokanisa nanu pasi papa tokotya mwa nzembo moko tokanisa nanu pasi ya Fumu Kimbangu ata na 3 minutes pasi ya lumwe nene kaluzi maloba Fumu Kimbangu nganani walukudidi zozonga nguza ntoto wa usuka sezisuka ngunza kaluzi ikoembidya pasi ya lumwe nene ngalunze iko nganani walukudidi zozonga nguza ntoto wa usuka sezisuka nguza kalunziko yeba tata yeba mama ngunza kalunziko Vomba de recherche internet boyoki ambiance ça l'église des noirs basambla papa Fumu Kimbangu biona ngai to sepeli ya kolanda pe koyoka bikam papa Fumu Kimbangu asala toko kene susu musika te parce que ngonga za ngonga tango za tango mais na mu pousser merci beaucoup papa merci beaucoup na bino ndé boya biso na bino na ebiki zamba liboso te deuxième volet ya o toko zwa susu sikoyo banani bino bosanga so ici ya papa Fumu Kimbangu cher internet merci beaucoup ndé handi biso suite na bino ezali ya masolo to solelo na bandi ke tokozala so ensemble la bino bijo na mikolezoya na koyeba mokana biso nini oyo chaîne na biso et comment ça bino par rapport à réalité Fumu Kimbangu tikolanda maye bayibisi sur l'église des noirs moni ndenge nini miracle passe Fumu Kimbangu beta ngana mitoto landango mako kende bongo te sans que na remercier bato ba souligner cette émission pour les cas ezala na bino ensemble mili mo chaîne papa na jouer mo chaîne émission ya mo papa VDF DF le général yango émission fait émission Jean qui base na kati ya poto na kati harikuna moni pe mama Arlette Menga na kati Allemagne papa Toba Jacques na kati Paris vient na biso DMM hein ba biso za mposo la place bien betika DMM au mona bisika la bien ke kuna pe na moni mama Miriel mama social motema ya papa Ezen kati ya Frankfurt na moni pe le prophète André hein l'homme Mutanzambe ya solo prophète André
puis namoni pe papa Bruno Atonga mokolo Ford babi bango nde basimba émission oyo ezala chaîne oyo etambola malonga. Namoni pe mama Barbine na kata Ford mère moko asololaka bien mama Barbine ve nanga Willem Katambai ve yo nde balobi yo nde elamba eloko pamba elamba fone mbongo eloko pamba ve nanga Willem Kalambai na kati ya Norbert Polo Norbert bilele mais c'est soin quoi donc ça dit peut-être fondation Mikala mère chaîne yango ocha suma beaucoup to sepela makase venanga Santos Ndwalu devie Santos Ndwalu na kati ya Bundesliga baba na to Allemagne chaîne yango mama Arlette mokarama ya Claude Meta na kati ya Bundesliga venanga Claude Meta yo kutu nzambe social nzamba na solo Dr Mayeto na kati ya Batangungu na muni pe Kulutu Bosco Makengo 100% congolais montando ya Tongo moi na Ford donc papote yango yo les patrons de cette chaîne Bruno Ndongala mon lobelai de pes ya solo ya Tongo na kati ya Ford to basimbi ide pes presque ide pes ya Tongo na kati ya Allemagne mon oncle Sylvain Kizamba na kati ya Belgique moi vous avez mon prise au motema ya maman Marie-Louise na kati Allemagne na Norbert venanga wuli mon chaîne code ya mboka chaîne yango le général Def chaîne yango Jean Kibazo chaîne yango Bambote Belé na vous avez Kevin Fatak na kata Kisantu chaîne yango Buzangate Rachel Meta mokarama ya Claude Meta mokarama ya Claude Meta chaîne yango Santos Ndolo l'homme sage na kata Norbert na kata Bundesliga chaîne yango yo mama Myriam babi aux mama sociale na bana sentir yo venanga le prophète André l'homme de foi église yango chaîne yango yo le papa Bruno Atonga oso la papa nanga Bruno Atonga Willem Kalambai kolubile mais c'est propre vena mon elamba appareil attends-moi dire ça la maman bien ndenge kezaka masolo Rachel Meta Santos Ndwalu Dr Mayeto Bruno Ndongala patron chaîne oyo merci beaucoup na songomaki na sungia ngamoko Flor Bikembo na Chris Mbaki wazaki na sima mabeli nyonso na sepeli mingi Claude Meta chaîne yango yo Willem Kalambai mais c'est soin chaîne yango nana mona pe swango pour venanga donc bino tout oyo ozo chama solo bino tout oyo chia force na bino prochaine oyo ekeli boso vraiment na sengi soutien na bino soutien za solo prochaine oyo ekeli boso merci beaucoup.